Oh mes amis de WhatsApp, toye awa na wenze na biso na Angleterre, bakalalo mpe babi tekuteku ezalaka wana. Chéri papa bana azosomba, donc tozozwa eza ya fresh, eza vraiment ya fresh kalalo, hein? Sikoyo nayebi prix te, tozolinga mpe toyeba prix soki eza combien. Ok, ça c'est chéri, tozokende kotala mpo toyeba prix. Oyo ngai moye te. Chéri, omoni biloko eza kaka te ke mama moto akolia, papa mpe akolia, hein? Oyo shopping na biso, boomona, hein? Shopping tozali awa, aye kotuna prix 199, tozwa 4 4 po esala, tozwa 4, eza 199, mes amis de WhatsApp. Donc tozwa 4, esala 8 livres. 8 livres na euro eza lokola 10 € na 4 maboke. Donc na dollar, 8 € esali lokola ba 11 €. Chéri apona ya bino mo boomona bamama bakosana na kopona. Oyoki e chéri alobi okoti wenze etambola, bomoni supermarché na biso, donc nyonso to ezali awa. Chéri, okoyebisa bamama nini? Bamama na bapapa, surtout bapapa, mpo biloko yango eza ya biso mibale toliaka. Tokendaka moko na kini na tosomba mbisi ya kokauka ya prêtre akomi ya bapesa biso karité, karité. Voilà, eleki nyonso awa. Sikoyo guichet na biso, toye tozozwa ebongo tofuta na nini. Voilà kalalo, tolakisi kalalo, mais biloko mosusu tokolakisa baprix na yango te, banini te, mpo eza balogo ya bato. Ndunda, biso nyonso toyebi ndunda yango, tolakisi yango mpo eza ya mboka na biso toliaka. Nzambe apambola bino. Nayebisaki bino ke malembe malembe tobanda osala awa. Toza libanda. Chéri, futanga na ozongiselo, please. Chéri azofuta na carte na ye. Tika koloba mbongo, alia mbongo na ye. Chéri afuti na carte. Chéri, esali combien? 25 000. Mame nakoti niongo, nayebana. Mes amis de WhatsApp, mes amis de WhatsApp, boyawa nakotiela bino PayPal wana, tofuta niongo ya bato ya chéri. Chéri mpe amemi yeyo lisusu. Voilà, tozokende, tozozonga na voiture, toke na voiture. Awa toza city, London City. We are in the Edmonton, mes amis de WhatsApp, Edmonton, bato nyonso, c'est bon, voilà, au revoir.